foi bande pour l'étranger bamoni loboko ya nzambe solo bazondakolake bavivre miracle ya nkolo Jésus-Christ de Nazareth asali ya minene na nzela ya télévision ya internet ndekolanda de la foi TV okozala édifié landa de la foi TV konima na yo ekola de la foi TV la chaîne qui nous enseigne kola mwanzambe tokombaka te toye lisusu kopanza sango ya Jésus tokoloba lelo tokobomba te tokopanza sango ya inane de la foi TV la chaîne chrétienne de la foi TV tokoloba lelo tokobomba te tokopanza sango ya inane de la foi TV la chaîne de la foi en Christ de la foi TV tolanda ba témoignage ya bien ba émission chrétienne ba prédication ya foi oye kokolisa kondima na yo la de la foi TV CFC na CODEF te pesa merci na Jésus na inana de la foi TV esengo na esengo Jean-Paul Mayaka salisi bafete ebele na lola. Amen. Acclamons Jésus-Christ de Nazareth. Petuzu bisika. Shalom. Na pesi biso mbote na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Nzamba solo tondimela, nzamba wakosaka te. Topona nzamba bien. Nzamba walobaka, nzamba watombolaka, nzamba wapambolaka. Nzamba zo préparer biso pour un jour tout monde bokonzi na ye na lola. Alléluia. Qui es-tu grande montagne? Qui es-tu grande montagne? Qui es-tu? Qui es-tu grande montagne? Tu seras aplani. Awande mutazo lobezande yom tozo loba. Osako s'adresser, donc tu t'adresses à une montagne quelconque. O télémé la vie na yo. Osako s'adresser na ngomba moko songolo. O ezako empêcher yo au kende de l'autre côté. La montagne c'est quoi? Tobi qui es-tu? Yonani. Ngoba muto ozoloba bongo seka zobanga ngomba te. Alléluia. Muto ozoloba bongo liboso ngomba c'est que azana ko banga ya ngomba te. Parce que muto ozobanga loko au kokate kozwa autorité likona ngo. Donc awa tango zoloba selon thématique na biso tango zoloba qui es-tu? Grande montagne, non seulement une simple montagne mais une grande montagne. Donc montagne ya munene. La montagne c'est quoi? La montagne c'est tout simplement un obstacle. Et ça obstacle où ils ont empêché yo au traverser librement sur l'autre côté. Montagne, eza et l'eau nyonso où ils ont empêché yo au mon horizon. Parce que ndena zawa no horizon eza bisika no mona mission na ngesuki. Esika no mona deti mapate kwei, c'est ça l'horizon. Alors montagne et qu'on permettre de au monde derrière au mon horizon. Montagne et qu'on empêche parce que c'est un obstacle. Montagne et qu'on s'appelle maladie mon songolo. Au melomba kisi na lolenge nyonso. Ozuya tonga, ozuya mbuma, rien ne va. Ozuya en sirop, rien ne va. C'est au longoate. Ozana force c'était à bouger. O lukape moyen to contourner en haut. Ngomba, ce sont des difficultés, ce sont des problèmes qui nous pincent le cœur. Et ça, tout ce qui t'empêche d'aller de l'avant, c'est ça la montagne. Oh, aplani Tobi, cette grande montagne, tu seras aplani. Aplani, ça tout simplement verbe aplani, pour rendre plat. Et l'homme qui moulaï bosonayo, donc le que tu seras aplani. Oso conjuguer verbe na futur moko rapproché. Tu seras aplani. Donc gongo ezoya ozala plani. Sur le nozo monongomba, mais quelques tierces, quelques secondes, quelques minutes, tu seras aplani. C'est ça notre thématique. Aplani c'est rendre plat. Comme ça plat. Et là comme aboye, comme mona vers l'horizon.
C'est ça, aplanir. Aplanir, c'est aussi lever les difficultés. Kolongo la difficulté où ils ont empêché yo profondément. Kolongo la biloko nyonso où ekoki ko empêcher yo o témoigner le boko nzambe na bomo na yo. C'est ça aplanir, kolongo lango ko écarter yango. C'est ça aplanir. Aplanir. Ezali kolongo la obstacle où ils ont empêché yo o kutan o sala faire moko songolo. C'est ça aplanir. Vous savez, le fer est fort, n'est-ce pas? Mais ça, le local lemsali bende, ezani. Ezani. Vous voyez que moto pèse puissant. Il y a un local bon moto. Ezani. Ezamai. Vous voyez que mai pèse puissant. Il y a un local kausam. Il lembisa mai. Il diminue comme mai kausam mai. Ezani. Moi. Moi, il pèse puissant. Il y a un loco oh et bomba pe moi ezani. Ezali pata mariage. Baniage pèse puissant. Et ça le loco longo la baniage ezani. Et à mon pépé. Mon pépé pèse puissant. Et à peine le loco est empêché à mon pépé. Mon pépé koko est sanda koko est sanzete. Mais mon pépé koko est jamais une montagne. Alléluia. Mon pépé koko est sangombate. Mais le loba o samba chakatino yango te kwesa ngomba. Ce que mon pépé est empêché montagne est empêché mon pépé et kwesa ngomba te. Ce que montagne pe atesa mulai. Yana logo mo longa montagne. Montagne atesa ndenge ni muto matango. Mutu pe ce qui a ma casse parce que l'homme est fort. Et à peine le loco est longa mutu. Ezani. Ni, nzama pambola yo l'homme de Dieu. Il dit nzama pambolo, liwa est longa mutu. Mutu abundisa vie na yo. Mutu alukaka passe na yo. Quelque soit où yaza, suka akota na samabele. So il peut liwa et amakasi. Liwa est bundisa yo. Liwa est lukaka et diminue yo et limusa yo. Et ane lombe mo pa longa liwa. Yana lomba longa liwa kone na liwe kanga Abraham ekanga Isaac ekanga Joseph ekanga David mais ça ne lombe moko liwe simba qui est pendant 2 jours liwe simba qui est pendant quelques jours mais le 3e jour la terre n'a pas pu le retenir asanza Yesu Masi à Nazareth car ndenge Yesu Masi à Nazareth asanza na mabele de la même manière que ya yope bakunde osani Nazolo banasama futa tata nanga de la foi. Oya yoba kunda. Nenge liwe longa bato abundisa vie na yo. Mais mon continuant longa liwa. Nazolo be loko nyosa vie na yo. O bachana kati yango. O bachana kati ya kunda. Le loka ande na oloba. E bima. Au nom puissant de. Obstacle. Nous lisons la parole de Dieu rapidement. Totanga Zacharie chapitre 4. Versets 6 à 8. Zacharie. Matthieu, donc Matthieu, chose na Matthieu où il est na Malachie après Zacharie. Zacharie chapitre 4. Verset 7. Verset 7. Yes. Verset 7 à 8. Je continuer à 9, s'il vous plaît. Je lis au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Yes. Qui es-tu, grande montagne? Yonani ngomba monene. Devant Zorobabel. Liboso na Zorobabel. Tu seras aplani. Yes. Fanda, s'il vous plaît. Mukomsusu Nzamba tchana mutema Néhémie chapitre 4 comme verset 1er tina 3e. Nzamba tchana mutema Néhémie akene ko rebâtir ba muraille à Jérusalem, ba porte aux aki détruite. Il y avait des gens
au bazalaki une montagne pour la reconstruction de la muraille à Jérusalem. Basé belé, notamment Sambala Tobija. Comment une montagne pour empêcher le peuple juda, pour empêcher Néhémie de reconstruire la muraille, la porte, où ils ont détruite dans Jérusalem, où ils ont capitale à Juda. Ils étaient aussi des montagnes. Donc, ils étaient des montagnes. Muto alinga tu évoluer. Okotika mutute. Mamna sosala ke simba tek. Parce que quelque part, il y a des montagnes bachela yo. Muto achela ngomba zolia zomela. Afandi kimia. Yo zole la tango nyonso. Muto achela ngomba afanda tranquille quelque part. Mais awa muto oloba Zorobabel. Zorobabel a tout simplement descendu à David. Aza descendant de David. Donc Christ abima pe na kata généalogie wana. Zorobabel nanzela na yende peuple ya Juda. Babima ki na premier tour na Babylone. Parce que peuple Israël ya Juda tomba zaki na baumbu na Babylone. Bazonga ki na kata Jérusalem 3 tours. Mais tour à liboso ezalaki na se ya direction ya Zorobabel. Pour nous rebâtir le temple. Nasima ya kozongisa ya roi ya Perse nasima kozongisa ba ustensile o ba confisquaki et par roi ya Babylone nzamba cheke na mutema atongele temple ngwa liberaki Zorobabel abaki mutu nyonso na posa zonga na Juda azonga. Zorobabel aza moko descendant ya David. Zorobabel signifie quoi? Zorobabel est là ici de Babylone. Il y a Babylone. Zorobabel azaki gouverneur na kata Juda. Azalaki motambusi ya Juda. Ayaki avec un objectif ya kotonga. Siko lokola ba jalou bazanga ate. Maintenant liloba nzambe etelemaki liboso na ye. Alobi, qui es-tu? Qui es-tu, grande montagne? Qui es-tu, cette épidémie? Virus corona. Qui es-tu, cette maladie mortelle? Qui es-tu? Tu seras aplani. Ça, ce n'est pas la parole d'un homme, mais c'est la parole de Dieu. Pour moi, lobana ngomba boye. Ngomba oye banga ata mu pépété parce que mu pépé ça même pas la possibilité ya kokwisa ngomba. Mais ngomba o mu pépé longa te. Tu as la possibilité ko renverser yango, ko renverser yango. Yango na telemi na sama futa tata nga de la foi. Na zoloba lokola musali ya pamba na bingomba noso bachela vie na yo. Bacha na santé, bacha na finance, bacha na maternité. Quand on zoloba le loko zala planer. Oh, alobi na likona ngo, ce n'est ni par la puissance, ni par la force, mais c'est par l'esprit de Jésus-Christ de Nazareth. Nazolo bangomba bachela vina yo, ngomba bachana finance. Fa ozaga nango depuis na 2018. Yango ka ozala nango. Au contraire, ezo kita. Baninga ba mataka, mais comment ko sala compte à rebours. Omo ozonga sima. Bana bazaki 4 fallait ba bakisama, muso moko akufa batikali misato. Musuba zaki misatu moko longwe ba comité compte à rebours na ba domaine nyos. Mais awa nzamba zoloba abi qui es-tu, grande montagne? Yona ngomba monene. Abi tu seras aplani. Pourquoi aplanit-on la montagne? C'est pour que nzela etika la boye. Nabi na zoloba motono sa telemela yo. Nzamba zoba na Josué dans chapitre 1er na verset 5. Nzamba zoba sa Josué. Alobi, nul ne tiendra devant toi, ni tata mwasi, ni mama leki, ni tata koloto. Na zolongo na parcours na yo. Gomba nyonso bachelo na domaine de santé, na domaine de finance, soba limita yo quelque part. Na zolongo na ngomba na kande na zoloba, na zotea bato kondima. Gomba bachelo na santé, yo makambe ko simba te.
okoma kobela maladie ya sukali alors que na famille maladie wana eza te kaka nde nazoloba moto akomplikaka vi na yo moto alukelaka yo pasi mpo ntango nyonso olela na bingomba wana nazolongola yango naza koaplanir yango na liloba ntongo lelo ngomba batiela yo na finance yoke liboso eza te yo makambo esimba te kaka nde nazoloba boye ngomba bachango peu importe ba ane oyo ezwi nazoloba ki yeti cette montagne yo ngomba batiela yo na finance babi yo makambo ekosimba te badeklara yo na échec répétitif nabi nazolongola ngomba wana yo vivre na se ya mangomba te nabi toi tu vas aller au-delà de la montagne toi tu dois percer oyo eza année élargissement moto okanga parcours no aza te nabi yoko percer pour percer bien il faut que montagne elongwa na telemi en qualité nganga nzambe ngomba batiaki na 2018 elendaki na 2019 mais na amo 2020 nabi ngombe kolongwa na santé no ngombe kolongwa na finance ngombe kolongwa na vie chrétienne yokoyaka ntango nyonso yokenda liboso te yo vie chrétienne nepelaka moto te yo makambo esimbaka te nana tiela yo ngomba moto akomba ngomba na vie na yo lelo nazolongola ye nabi akotelema lisusu te Moïse azoba na bana Israël les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui alors les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui mais Égyptiens bomona lelo tata mwasi na lakela ko mabe ozomona lelo tata kulutu wana tata lupangu wana wa imiliaka yo ozomona lelo abi vous ne le verrez plus jamais yango na olongo na parcours na yo muto nyonso alléluia aluka ko imilie yo nazolongola ye Moïse alobi les Égyptiens obomona lelo c'était une parole prophétique ngape nazoloba bitumba ozomona lelo ngombo ozomona lelo omona ngo lisusu te kando zondima lilobo elata nzoto na bomoi na yo nana zondima lilobo yo nalobi pauvreté ozomona lelo na famille nabi stérilité ozomona lelo lobi omona ngo lisusu te nabi misère ozo vivre lelo nabi lobo omona ngo lisusu te nabi célibat ozo vivre lelo c'est la parole de Dieu ce n'est pas la parole d'un homme ça c'est la parole de Dieu et yaka pelo on la biso na ba problème ozo mona lelo eza nango ka batan ozo vivre lelo ya nango ka batan ekoleka ngombo ozo mona lelo écourter vision na yo te ekolongolo pe mwana nzambe te ekolongolo pe mutu akondima te ekolongola yo te mais plutôt ngomba nem te ko déplacer yoko kima ngomba te mais liloba no de ko déplacer ba ngomba oko déplacer ba ngomba oko déplacer ba montagne ekanga yaya contourner yango yoko contourner te ka esika ngombe eza esika ka yoko lekela oza jara bato ba contourner ka montagne te mais tu dois percer yoko leka ka esika ba ngomba ka esika baza ko humilier yo bisika ka wana nzamba otombola yo eza mutu mazo comprendre nga kaka na veni wana babenga yo ikia babenga yo ridwa quartier mutu afinga yo wana yemta ko tuta pondu akoya ko dongola pondu ya kausu akoya ko dongola pondu akodefa mutu te quelque part akodefa eboka pas tuta pondu mutu alukaka pasi na yo mutu andima te yo ko silisa classe okende université na collation na yo ye mutu akoya ko kalinga soso ye mutu akoya ko kalinga ka ndozo ndima esala melobongo nazoteya bana tata nanga nazoteya bayaya naoteya baleki nanga tika ba humilier yo tika ba seka yo le dernier mot n'appartient pas aux hommes mais appartient à celui qui t'a créé et celui qui t'a créé a un nom il a un nom okima ngomba te mais ngomba esani et olongwa liboso na yo parce que c'est la parole de Dieu ozara sabatu bakima bangomba te histoire mona betango kala natanga histoire moko histoire na esalamaka na Dallas na États-Unis ezaki na restaurant moko VIP restaurant moko 4 moko kitoko makasi millionnaire moi koti na kati akoti na kati ya restaurant ABC akena réception aipesa mutu nyonso za eloko ana ngoposa ya kolia tout comme ya komela mais noir wana azotanga journal na kwana ko pesa été
Moi, j'aime pas les noirs. Alobi ndengwana. Il pas le but à lancer abi mutunyo sona posa olie loko comme mélatonine aya awa. Abi noir ana bosa ni bo pesa eteki. Noir ana pas autant à journal ni mai ni loko afin ne kaka tranquille poser les comme na mutute. Il était en train de lire son journal. Ba pesi batunyo ce loko. Aye pour la deuxième fois. Abi ba tchela mutunyo so carburant en réservoir plein au hasard. So déjà ça na carburant ne bosa les chèques à jambon à ki kucha carburant. Mais noir wana azelo te noir afandi. Millionnaire, on voyait une réception. Alors, j'aime bien, j'apprécie votre cadre. Je n'en coûte un responsable nango. Et il y a sincère. Non, félicité pour notre cadre. Abi, oh, responsable nango, noir ou on a autant un journal. Noir ou on a autant un journal. Au moins, nous avons le cas où humilié. À autombe par ignorance. Nabi, nous avons tombé là où tu as musikate. Zamba au sein de l'étranger, tu peux pas m'boire. À cause de ça, innocenté. Car tata moi sona wa lobaki bota wa populaki mipende kaka yem tako yambango akoya ko sokola bakusho mwana ko bebisa akoya ko longola mwana ba pampex ndeka nazo lobesala mela mutazo ndima nazo ndima liloboyo na ote abana tata nanga mutazo ko imilio yem tozo tombola yo nabi nabandoki ba kopambola yo nabi nabi nabandoki ba kopambola yo oko comprendre te lipamboli na yo ekouta musika te soki nzamba saela ba lepre ba lepro makolosi ebeba bazotambula malembe mais nzamba koza biloko na Samarie na nzela ba lepre nabi oza mutu nzamba osala po biloko kota na famille oza acteur pe actrice principale tata mo solo wa luka ka kufa na yo yo ndem to kolela ye mutu azoko imilio yo wana mutu abwakela ko biloko na mese pa otekaka na moyo teki na butwa ye aina biloko azokunda ka ndenga azokunda bongo nzamba bongo longo mapamboli Joseph alobi vous avez médité de me faire du mal mais l'Éternel l'a changé en bien nabi malédiction baloba pona yo nazoloba Yesu Masiya à Nazareth nzamba tata nanga de la foi abongo longo na bénédiction ka nde nazoloba kaka ndenge nazoloba maloba nyonso mabe o baloba esala mela mutako ndima aman yoka ya aman roi bengiye alobi aman que peut-on faire à une personne que le roi veut élever aman abi roi ko tombola nani mais fa tombola kanga ya Gisèle roi ko tombola nani fa tombola ngam na zaka brodwa na ye tanzamba ko tombola yo oza innocent oza déclassé mais nzamba ko lokoto na kata foule nzamba ko lokoto na kata foule ndenge tata lobaka ozaki spectateur okomi acteur principal okomi associé à acteur amana zoloba faut la tisser lamba il faut roi longola bague na ye anon na ye asa anin pa char de fée Allah tisaye matisaye na cheval tambusaye bandako loba tala mutu roi atomboli yeyo roi lobi yedi abitala kolongola ta lokote pona lipamboli na yo soustraction kozala te nabi pona bénédiction edi kamba soustraction te yo za mutu multiplication oza pe mutu addition te alobi na man kolongola ta eloko moko te kaka ndenge yo moko lobi maloba banguna na yo ekoki pe kopambola yo amana zoloba aokata oloba pona ye nzoka zoloba pona Mardoché nzoka yo ndo za Mardoché na olobela wapi ba Mardoché na olobela nabi yo nde Mardoché ofandi tranquille posé quelque part ozano musiko fandi nzoka quelque part roi linga sala quelque chose roi lobi ya sincère abi kolongola te loko moko te yango na zoloba lipambo no muto olongola ngwa zate muto ko sala succession zate yoko vivre multiplication nzamba ebisaki Adam na Ève abaki multipliez-vous abika ndongo lobi sala ngo panan pa Mardoché muto na niata mambeta muto na nyokola muto na humilia muto na luka passer comme la ye ngana ke ko tombola ye banguna ba okoma minoko kilo banguna ba kofanda kimia
banguna bakofanda kimia nazotia bato kondima Mardochée fandi na yebi kote sikoyo aman andolatisa adversaire na ye moto okorone yo ka moto aimilia vi na yo eza moto mwa oyokanga eza moto mwa azoyokanga moto okorone ko uta musika te ka moto ayebi yo bien ka moto ayebi yo bien moto aimilia yo moto amona opamba atamusa sa mabe pona yo alobi salango pa Mardochée azue lamba manteau ase olate lamba kembo olate lamba kembo na biso balaiso elamba botuto balaiso elamba échec balaiso elamba pauvreté na zolo bana sama futa tata nanga de la foi na bi lelo cette année na bi cette année olate lamba gloire olate lamba kembo elamba muto apesi te mais usi na maboko ya roi soki Mardochée alate lamba uta na maboko ya roi mais yoko ute pa na grand roi qui s'appelle Jésus-Christ de Nazareth. Allah tissier abando tambusa ye abando tambusa Mardochée tango mana zongi na ndako abeti lisolo pa baninga na ye abeti so pa mwasi na bi amano chela ki poto ye wana bo abinde salami boy ozasu na mikolo mingi te abi ozasu na mikolo yango amano abundisa vina amana ngomba azana mikolo ebele te ozoka nabi amano abundisa vina za mikolo ebele te azana ba moi mingi te dès Moïse avec les Égyptiens que vous voyez aujourd'hui abi vous ne les verrez plus jamais anonga na zoloba eza année ya addition te eza année ya multiplication et oui bongo te 2000 combien 2020 toujours 20 multiplié par 20 ça dit combien et ça dit bana est-ce que na bombu na quel na combien après combien d'années yo pour so bima te yo pour bima yo pe okobima yo po bima parce que c'est la parole de Dieu yo po okobima. Continue ma soeur. Il posera la pierre principale au milieu des acclamations. Sikoyo nzambe azoloba pona Zorobabel. Zorobabel kombone lakisi de Babylone. Babylone lakisi confusion. Sikoyo Zorobabel elle a tout simplement confusion. Ingolo Zorobabel temta kozala confondi. Bato nde ba luka mabene bango bato kozala confondi. Na bato ba luka ki ba mona humiliation na ane o confusion landa bango. Na bibe nemino ba kozala confondi. Kande na zolo ba confusion landa bango. Kande na zolo ba confusion landa bato ba luka mabene na yo. Bato bazo bongama, ba osala ba réunion, ba osala ba get en pince. Zamba kwesa bango confusion. Confusion landa misala na bango. Elanda bana na bango. Baba na même concentré, tu es pas ibaza. Baba na komi sala mabe. Baba na komi boma. Parce que ba koti na zambo ba kota ate. Ba koti na bilango ba kota ate. Ba koti na territoire ba kota ate. Alors il posera la pierre. Yo reposer pierre. Ane yo poser pierre. HPD ko s'appelle pierre aux opposés. Yo ndo za bo s'opposer pierre na yo. Moto bouleverser ma campo azate. Opposa Pierre non, il y a 3 mois. Opposa Pierre il y a 6 mois. Il y a 9 mois tout comme il y a 12 mois. Alors bi moni mutotele me loazate ngombe kozali boso na yote. Abi Zorobabel a ocha libanga a opposé Pierre. Moni so construction lo mo lingo sala ma édifice mo songolo. Mo konti mo ayaka a posé à Pierre. Une autorité quelconque a posé Pierre pour ériger bâtiment mon songolo, tu le comme songolo, to pont et l'eau, etc. Dit le bis Zorobabel a posé. Continue ma soeur. Grâce pour elle. Akoloba ngolu pour nana. La parole de l'Éternel. Zela tout l'andene lo kono lo biona. To le kango boite ya grâce to le kango kabo. Bandela. Grâce. Et là on est dans la Bible abi grâce. Ngolu. Bataille combien de grâce? Les toi les kantiens. Les kantiens il y a composé dans combien de chiffres? Chiffre 1 chiffre 1. Chiffre 5 et chiffre 1. Ah toi na quartier ni.
Toi, on a quartier. La grâce est comme combien? Vous avez combien de grâce? Nabi grâce en Zambé Landayo. Nabi Ngolo Landayo. Nabi Ngolo et accompagné yo. Voilà pourquoi David a le dit oui. Abi le bonheur et la grâce m'accompagneront. Nabi yobo toute famille Rolanda ote. Nabi yongolu nangolu. Nabi soki bo toute tambo na ba yaya et tambo na ba tata leki. Yoza mwana ngolu. Wapi bana ngolu na omona wa. Yoza mwana grâce. Nabi yoza mutabo tutute. Nabi mpoke Rolanda yote. Tu es la fille et le fils de la grâce. De grâce. Continue ma soeur. Verset 8. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Siko Zorobabel oloba. Alobi nzambe alobi nanga boyi. Les mains de Zorobabel ont fondé cette maison. Babim lobo kwa nani? Siko nani Zorobabel nde tout ça? Bazorobabel bayete ouais nalibanda bazab. Bazorobabel bazab ouais Bazorobabel. Wapi Bazorobabel bato bakota confusion na kabanguna. Wapi Bazorobabel bato ba panika ka diverse. Wapi ye na omona ete. Wapi Zorobabel ana likolo? Ana libanda? Nzamba pambola alobi babili la main de qui? A fait quoi? A fondé. Nabi ane oyo yana makambo yo banda. Babi la main de Zorobabel a fondé. Eza makambo oyoko banda na ane oyo. Eza makambo oyoko banda. Pe oyoko banda. Suka na nzela te. Na zoba lokola moto. Doko banda ki ane oyo. Yoko bima. Oko bima kokota 2021. Ata coronavirus eko tambula. Eko sote yo. Ate ko tambula. Oza ras. Yaba descendant à David. Na zoloba. Yoko tika la tena ane oyo. Yoko lela mutute. Yoko tika la tena ane oyo. Oza rasa bato bazo fonde. Oza rasa bato basuka ka tena ko banda. Oza rasa bato babanda ka. Pe basuki saka. Oza rasa bato basuka tena nzela. Nyango zolo ba fiançailles we bandi na vie na yo. Eko koma na mariage. Quand ozo ndime sala melobongo. Nana zondi manga. Fiançailles wana ate sali 6 ans. Ate sali 10 ans. Nabi ano lokole bandaki eko sala nini. Mafuta tata ngadi la fait pendant likolo vina yo. Nous avons un Dieu qui commence et qui achève toutes les choses. Musala no banda yaya okozulango pension. Bako licencier yote. Bako limojo te na musalo zosal. Quand nous on dima et sala melobongo libala wane ko beba te. Commerce wane ko kweya te. Ato changer ba commerce kama. Oteka malala, oteka mangusta, oteka nguba, nabi commerce wane sali et comme commerce ko changer le souté. Yongo ko sombelo bandako. Yongo ko bimbiso libanda mboka oyo. Quand nous on dima et sala mabongo. Ko banga ko banda te. Yo banda kaka banda. La Bible dit, c'est lui qui a peur de commencer et déjà fini pour lui. Yoza rasa bato babandaka. So bangi ko bande loko. Et s'il pona yo. Kobala, $5,000, $6,000, $7,000. Obalate. Hein? Mais au moins on a coordonné quelque part. Ma papa c'est yo aussi yo salame te po bangaki. So mutako ndima abangate. Mutu mo tam sa 5 glaces. Merci. Bayibi soni. Ozui cancer. Maladie wane bomanga ya nani oyo. Nane biso ke so eboma ya nani eboma peo. Nane biso hôpital wana soki batbo tsaka bien te babo tsana no kufa yo kufa. Uza rasa batu banangolo. Abi loboko ya Zorobabel ebandi. Ebandi ndaku oyo. La maison. Loboko ebandi ndaku oyo. Ndaku c'est ta vie. C'est ton élévation. C'est ta grandeur. Ndaku eko ça la succès pour na yo. Eko ça la vie chrétienne à malonga. Abi loboko ya Zorobabel ndenge bandi ndaku. Nabi kota na rasa bato botika la kopengwa te na vie chrétienne. Quand on ozo sambela, ozui baptême, olanda fermissement papa Blanchard, nabi opengwa te. Soki na Bible ba Samuel ba pengwa te yo poza rasa ba Samuel opengwa te.
Continue ma soeur. Et ses mains l'acheveront. Yeah. Babini. Et ses mains l'acheveront. Maboko ndako bandé nos frères wana bien. Ouais, bandé côté de bosso côté ndako. Les mains des Zorobabel ont fondé cette maison. Le boko ya Zorobabel etongi ndako yo. Et ses mains l'acheveront. Pimba boko na yeko sani. Nabi eloko noso bana vino ko sukisa. Nabina ane oyo ndako wana zo tonga wana eko suka na nzela te. Soki papa katana na ndako 3 chambres. Soki papa katana na ndako 2 niveaux. Nabi yo ndo osala biloko eko sala inachevé te cette année. Yango na zolo beloko yo bandi na ane oyo. Na zolo banzamba tata na ngade la fois comme ça on a suka. So ba tata ba tonga bandako esila te. So ba yaba banda makambo esila te. Mais yo makambo ko sala ko sila ko banga prix asimate. Nabi ndako yo bandi tonga wana. Ateza combien de niveaux ko banga te parce que Zorobabel maboko ne sala kinini et tonga ye bandaki pesa nini et achevé. Nabi yo okoma na suka. Okokoma na suka likambo bandi. Nabi mutokanga parcours no azate. Na zolo bakande ozondi mesala melobongo. Mutokanga parcours no azate. Mutokanga elevation no azate. Oyo bandika na anoyo. Ozarasa bato basuka na nzela te. Yango na zolo ba yoko suka te. Tata mwasi aloba. Tata kulutu aloba. Tata leka loba. Neko ozondi mesala melobongo. Yoko suka na nzela te. Oko kende liboso. Nous avons un Dieu qui prend du néant à la visibilité. Kotala te famo botama nango. Ka nongo banda na pasi bongo. Osuka na pasi te. To ana nzambo ato bandine na pasi. Osuka na pasi te. So bandaki ano na ba nyongo. Osuka sa ona ba nyongo te. Osuka sa ona ba nyongo te. So bandako na ba gémissement. Na kolela. Na ba problème. Na zolo ba yo lela te. Le mains de Zorobabel ont fondé cette maison. Et se met l'achèveront. Obanganin. Obanganin. Mutondi mabangsa abanga tekasani. Yesu Masia Nazareth pona te ba disciple bien. Dans le livre de Marc chapitre 11 verset 13. Yesu Masia Nazareth azaki na nzala, azaki na posa aliambuma. Apusani. Amoni feuillage kitoko na nzete, abi certainement no mbuma na nzeto. Amoni feuille kitoko libanda tali apparence. Ezamba tumusuna ko tembo moto biso tali mo ndetika yemto obonga. N'est-ce pas? Otala fiyo nzero nenga sa omonaka zero ane osilate yemto zo libala. Joka nzamba ko lokota ser mo na kata full o batu ba ochaka teki. O pakola mafuta 1200 francs. O yaka makolo tango ya Prodef. Tango ya Intermat, auti Pascal, auti Biela. Mbongo tike zate, o kataka boy. O bimaka boy. O yaka boy. Nzela joka nzamba ko lokota mutora o batu ba déclasser. Yesu Masia Nazareth alinga te ba disciple sur la foi. Yesu Masia Nazareth akausi nzete. Abi yo nzete. Mutoko liambo mano ate. Yango muto alukaka mpasi na yo, muto alukaka malheur na yo. Nabi na sama futa tata na ngade la foi. Na kombo na Yesu Masia Nazareth nazo kausa ekande na oloba. Na oloba li lobo eko elata nzoto na bomo ya muto kondima. Nabi lobo na oloba. Muto alukaka malheur na yo, muto aluka humiliation na yo, muto aluka stérilité demeure na vie na yo. Nazo kausa ye na lo sambo kande na oloba boy. Ali lobo elata nzoto muto moko. Muto atelemela ko akomba ngomba na vie na yo. O alinga te yo évoluer, o alinga te yo mata, o alinga te yo percer. Ndeka na oloba akauka. Azala tata, azala mama, azala tata mwasi, azala na kande na oloba boy. Ali loba nzambe ekausa ye. Lilobo n'olbeza li pamboli pona yo mutozo ndima mais muta bundisa yo ekoma yi malédiction pona yi. Yesu Masia Nazareth aliene mbomate akausi nzete alobi ka nzete kauka enono te talezana sese mo loba ndeko nanga mosi mona tata nanga mukolo mutali ali gorodo ya mukolo bafimba libumute abundisi yo lelo abundisi yo na janvier na février na mars ausani biso to sekwa ya ausani. Quel remplacement est salamati? Il y a un système de remplacement. Flèche à l'île, flèche à retour. Bisous, tu sais quoi? Il y a un sign. Il y a un sika bachak yo ya passe wana mutabu ndisa vino mta remplacer yo. Mutabu ndisa vino ye mta ko remplacer yo. Yoko bima ya salini atikali na kati. Yesu Masia Nazareth akena yi. Disole continuer. Akena kati ya temple apandi batu bande ko tika bilo na temple. Tango zongi. Yesu Masia Nazareth azongi. Ando le kana même zela a changé penzela teki. Kana même zela yangonde konanga mwana tata nanga nozo yebisa yo. Moni nzela na oba sekela yo. Koki mangote
nzela na o tambulaka makolo na lipapa moko ne lamba moko ezaka nzela yo kolekela na mutuka esa mutu mwa yo kinga bamona yo na tongo leki na mo leki na poko leki mais jour musoko leka ba oyebo lusute wana eza ye to yete te bakokana te tokokana te zandenga tala batu bakoboya keza yo ano eza na bato bondima te keza yo parce que batu bana forme mo bakanga pona vie na yo esala mela mutu azondima na bikana nzolo leka ba comprendre te bamoni ona zema munene bamona ko leka ka okenda ka wente batangela ko mikolo batangela ko ba semaine libumu evimba ka te quelque temps après ozoleka na tondolo na maboko na kitunga na loboko bazolo ba waneza yeto yete te bakokana yena famille na bazaka bakokana nzoke eza yo esala mela mutu azondima na bina ane oyo ndeko na ngayo nano zuize mite tondolo ezaka pona bango te yo poko lia tondolo yo poko lia kaolin to pe mabele yo poko lia yango Yesu Masia Nazareth azongi siko Pierre ayebisi Christ alobi maître tala nzete o lakelaki mabe tala tata mosi o lakelaki mabase tala tata kuluto o lakelaki mabase Yesu atelemi akauki nzete bapikoli te mesaini so nzete kauki basela oni ekomi ya moto ekomi koni bangono ba okoma banani bako est-ce que koni solo no ebota sus est-ce que koni ebota sus nazo déclarer banguna no ba comme improductif banguna na yo ba comme ba improductif mutu abundisa vino comme improductif sur tout le plan a comme improductif Yesu abisi bango tala en vérité je vous l'ai dit yes abando loba to loba thème na sali qui es-tu grande montagne tu seras aplani abisi ba disciple abisoki bozana kondima na lula no kondima munene te kondima ya gaillard kakate mais soki ozana kondima lokola grain ya seneve seneve ezang mbuma moko mukie ezaka forma wangila abisoza na mbuma lokola mbuma wangila ye pinari te pinari za momne abisoza na kondima lokola mbuma wangila okoyebisa na ngomba oyo difficulté oyo stérilité oyo pauvreté oyo humiliation oyo échec oyo oyebisa problème oyo oyebisa stérilité oyo limitation oyebisa ça nini so yebisi longwa ake komibwaka na mai soko tiente mete e osala manini yango na bikondima ne déplacer montagne bachela yo kande nazoloba montagne bachela domaine na santé na nazondima lilobo na ya kalita mutakondima na sama futa tata na ngade la foi na ekolongola ngomba bacha na famille na bino soki ngombe telemisa yaya nazolongola kande na oloba besa mela mutakondima na bingombe longwa ngomba bacha na santé ngomba bacha na finance kande na oloba boyelongwa na olongola ngombe le liso pe mingi wakotika mutute na mukiloyo wakotika mutute nani oyate potala batuka ba témoignaka yo tatolaka te nazoyebisa mutakondima ngombe umeli pe mingi ano eza anaba ngomba te eza ane ya ngomba te nazolongola ngomba eza makamba kondima wakotika mutu te ya wakotala batu te okotika la spectateur te otali batu pe mingi olati bana batu bakushi olati bango ba pampers oeli bango pe ba gâteau otali nde batu babotaka kingana uti na matenta so beta lisolo koboteza pasi oyoka ka na sango yango na zolo beloko oyoka na sango pa batu lelo fe koma ya yo mama lombongo ayembi abi na lona ki lopi lelo pe komi yanga na zolo ba lula pa batu lelo sala mela mutakondima ka ndo zondima esala melo bongo nana zondima omona ka passeport abatu na timbre visa ya ezala ka vie na zolo besala mela muto azondima yoko kufa na humiliation te ozarasa batu bazaka humilier te ozarasa ba mardoché bakolati so lamba bakolati so bar wakotika mutu na mokilo yango ngombe umeli pe mingi na zolongola ngo kande na zoloba esala mela mutakondima na bi muta limita yo ngombe telema na finance na yo lela kaka wana posto pesa HPD mena maboko mbongo ezate wape yaya ozoboya te na bomoto mais satana kanga finance muto atelema na finance na yo alinga tu évoluer
ato frame na pamba oko akotia te oya ki makolo na zolo bangomba wana ya pauvreté oteka biloko elalaka yo oteka biloko clientèle malonga eza te na bingomba ne longwa eke ne komi bwaka mana mai lelo mai ya ngomba stérilité ya ngomba pauvreté ngomba maladie. Il y a insuffisance financière, il y a tension comme matako kita, ba pekso biloko a mungwa, olia ka soute, comment olia biloko a pona. Osomba tonga insili na ndako, omitiaka ba tonga yo moko, matin midi soir, nabi lelo abu. Le longomba nezo longwa, okoma komela ba kisi tango nyonso, comprimé na comprimé, siro na siro, ya tonga tango nyonso, okoma komicha ba tonga. Aïe, le lonzamba de la foi, akobimisa mutu moko. Toi tu dois percer, mutu akondima, abanga mule ngomba te. Abanga tata mwasi te, abanga bangote, autosa bango lokola baba parent, mais akobanga kindoki na bangote. Mutu akondima mona ani. Oye batana simangomba siko ngombe zolunga oke kutane loko nzama bongisa pona yo nabi nzama bongisa pona omona ngo lelo ngombe longwa ngombe koza la voile bachana famille bakanga rideau tant mo kontina biso Yesu Masia Nazareth akufaki na kati ya temple eza na trois parties temple eza na parvis eza liboso mutu nyonso akoya tombimbeka na parvis temple eza na lieu saint. C'est quand on a temple les appelle un lieu très saint. Lieu très saint, on a le grand souverain sacrificateur. Une seule fois par an. Et ça qui le col en ngomba. Pour un sacrificateur simple. Peu pour un peuple. Même Kolomasia. Yesu Masia Nazareth. À 4 mutem. Il doit temple salène. Et 4 pour moutuner sans accès. Nabi porto ba kangela vie na le fongwam. Na zolo ba porto ba kangela yo. Porto bakanga kande na zoloba et le rideau temple katanaki nganabi rideau banda okatana na se mais wana rideau banda ki likolo e ngoba lipambo leko uta na likolo e kiti na se na bi mvula mapambo le kitela bana kondima e kitela yo mvula ba relation ya bien e ko fongolo ba porte kande na zoloba e sala mela muto azondima mvula bénédiction kande rideau temple katanaki e bandaki na likolo makomelo bina mukana Jacques. Toutes tes grâces excellentes et tout don parfait descendent d'en haut du Père de lumière, chez lequel il n'y a ni changement, ni ombre de variation. Il doit temple bandé au kamana likolo. Bandé au katana likolo. Ngoba lobiko. Yomoni David. Oh, j'aime David. David a dit, je lève mes yeux vers les montagnes. Je lève mes yeux vers les montagnes. Moutoua zan kondima talaka ngomba boy. Mais je lève les yeux vers les montagnes. La montagne dont David parlait, c'était l'image de la croix. C'était l'image de la crucifixion du grand roi. Abi, d'où me viendra le secours? Abi, le secours me vient de l'Éternel qui a fait le ciel et la terre. Nabi secours luka pa batu ba pimla Yesu Masia Nazareth ko pesa yo. Secours senga pa batu. Omona batu mitema mabe. Mona batu maboko makasi. Secours zwa terre. Mais Yesu Masia Nazareth azali sunge zangate na tangwa passe. Il est le secours qui ne manque jamais dans la détresse. Yesu a dit ceux qui bozana kondima lokola mbuma ya wangila oyebisa ngomba oyo elonge ke ne komi bwaka na mai sikoyo eza na condition et ça makaka soki otient tembete parce que doute c'est une maladie c'est un virus ou de tout ça anticorps spirituel ya kondima abi soki otient de tout au salamani et salama peko longwa et komi bwaka manama e ponzele tikani etika la pelele polele donc je l'étika li polele au percé emboutage au salate emboutage aux athées muto kalenzi la zate. Voilà pourquoi Nzambe na yo alobi na Josué chapitre 1 verset 5 abi nul ne tiendra devant toi na parcours na yo muto telema zate ton ngombe longwe muto telema zate o Nzamba bongisa pone batama na sima ngomba yoko monango o pepango te soki Moïse a pepaka kana amona ka na musika pepango na bili pamboli Nzamba bongisa pone yoko pesa ngombo te yoko monango na musika te na bima kolona yo ekota na secteur ya accomplissement pamboli o Nzamba lakayo na bima kolona yo esengeli ekota kokota pe kokoma ekoma otikala te na linga limite vina yo
Nalinga kangavina yo. Alobi, qui es-tu grande montagne devant Zorobabel? Abi, tu seras aplani. Otikalata mon rosala aplani. Ozala plani. Naba domaine nyoso tu seras aplani. Ezala plani po nzele tikala polele. Etikala polelo leka. Okosuka ka wana na limita vina yo. Na la limita vino zalaka ndongo za bongo. Na limita vina yo na célibataire, na ki célibataire. Bando kangama na célibaka bongo kitoko bando diminuer. E bando sila. Commerce wana ozo sala bato suba sombelongo mituka bato suba sombelongo bandako babongo selango mapango o réaliser yo bando bandako sala ngo o vivaka vimo ko essentiel bana ka ba lié sili ka bongo zo nyoka mozo wela mituka et l'autre côté rien ne va alors que musala lozo sala pambola bato mo quelque part. Nani o mutu na kondima mutu kondima banga tema bangi saka o sa mutu kondima. Nzamba lobi maboko ya Zorobabel, maboko ya Zorobabel ebandi, maboko no ebanda, eloko no banda wana esuka. Eloko no banda ne ko suka. Abi le maître de Zorobabel ont commencé, ont construit cette maison. Paix et kosila, parce que nous avons un Dieu qui est le commencement et la fin. Toi nzamba ze bandel pe suka. Nana zo limiter fina yo, nous voulons prier. Ngombani ne teleme la vina yo. Gombani nezo limité bon moina yo. Gombani nezo zangi so kimia. Yaya, mon frère, ma soeur. Gombani ni ozo leliso tango nyoso ba larme ekula ka tango nyoso. Pendant ko tika mutute. Tuzaki na ne robot. Tobi robot banguta na ngaba osala mise en quarantaine. Mo réaliser ezaki na ngone fait monter na bon moina yo. To continue à élargissement. Est-ce que anopé le kilo ka boy, bien-aimé, maman, papa. Et le kilo ka boy. Okenda feta bana baninga mais yebo ba baninga no ba ya feta bana no mkoloni. Do pardon abonde lio telema kai siko zwami. Nana condamna vina yo na humiliation. Nalinga condamner vina yo bien-aimé. Mama lombo wa yembe abina okufa na humiliation te. Abina kokufa na humiliation te, na okufa na humiliation te. Na okufa na humiliation te yaya. Telema siko zwami onde konanga pardon abonde lio. Ngomba nini telema la domaine la finance, et telema la santé, telema la mabota, et telema la relation. Ba relation no sozoka bien ekufa kaka. Ba numéro no ba téléphone ba tebunga kaka, bien aimé. Et sengeli interpeller yo yaya. Et simba ka te yaya o réaliser maladie bela ndena mona ndeko mo songolo yesa bika nango, mais même otina ba opération moko grave yaya. Ndeko nanga zo conscience ndeko nanga. Ngomba nini na yebiti ngomba nini yaya. Pardon na bondi le télémakaki. Tema bando na biso agasef ilona ndeko place batili biso loyembo. Tokota na lusambo. Kolo Yesu yo mwana na Nzambe. Ngomba nini telemela vino yaya. Sheka mabro sokorio mabro se. Keria mabo sokorio mabro. Keria ndamana bo shekeria. Mekaya kama bo sokorio. Bro kama bo shenda. Koria kama na brose. She mabo bobo sokorio mabrose. Bayakina yo bazonga kipambate. Papa malamu oyebiola tapasi ya bana. Tata malamu oyebiola tapasi ya bana. Ozali moko oyesana makoki. Ya kopesa biyano na baike na malamoko. Oh Yesu oh. Papa malamu Yesu. Oh yaya ekimero nanga. Oh Yesu oh. Binsoli nangetangi. Oh Yesu nakomi na suka. Tala ya yokomi na suka. Olelipe mingi yaya. Ah yaya na bondo lionde konanga. Sika lo yembo eza lo sambo yo. Yokomemo na présence Nzambe lusuma kaskoleka. Oh Yesu binsoli etangi. Tala balarme ndezo tanga tango nyonso. Pasina motema na kabaliso lwango nana. Tala pasi na motema. Oko kabaliso lwango na nani yaya. Pasina motema miso moto ekoma ndenge nini. Naleli lokola Yohane
kolanga pasi oyo lela yaya nzambe akausaka ma ya miso yesu masiya nazareti Santo Deus, yoka ndeko nanga papa mama ndeko nanga mwasi pe mobali nenga tolele pai na nzambe nenga tofuka mepa eza miso pardon ndeko nanga na bondeli yo kotala personnalité na yo te kotala chaussure ya bien lati te kotala sandali sapato ya bien lati te ya na bondeli yo pardon tofuka mepa na nzambe nana kanga parcours à vie na yo nana comme ça vie na vie à lamentation tango nyonso olelaka ya yo zana mituna parfois zana biyanote ya okotika na na mukili bien aimé okotika mutu te okotika la spectateur te à vie yaya okotala batu te ngombani ne telemela yo alors que la parole de Dieu te dit ngombani ne telemela Zorobabel sengelo longwa Zorobabel azate zande yo nanga bien aimé ndeko nanga mwasi ndeko mobali pardon to le pai na nzambe lo batata souffrance e umeli mingi lo batata humiliation e umeli mingi lo batata na umeli na pasi oyo na kolongola nga na pasi oyo tata na leli lusungi ezate Yesu Masiya Nazareth na zonge pai na yo motema na ngeleli mingi tata na umeli mingi na situation oyo kangi nga tango molai tata likambo elumisinga na pasi tata na kotika mutu te nkolo na koma komela pa mai na kopo lokola oh na koma komela pasi na kopo lokola mai kolia humiliation na sani lokola bilei nzambe nango za wapi pendant que tozolela bando na bisa gase bazo continuer lo yembo tozoyemba yo lelaka pai na nzambe yebisa nzambe tata tala humiliation mena vinanga tala ngombe umena vina ngana domaine tel tata na lelipe mingi wapi yo nzamba mawa wapi yo Yesu Masiya Nazareth olobi na livre 2 Chroniques chapitre 7 olobi soki libota nga o babelela kanga ba yamboli bafukami ba yamboli mabena bangwe pai nanga na koyoka pe na koyanola ana mataki na selo koluka elongi na yo posa motima opesa ye Samuele mwasi oyo azalaki kotanga makila asimaki yes oh Yesu ya Yesu azwaki ndelobiko ngayo nazobela Yesu Yesu tala bando bakangami na mbeto hôpitalo bando bakangami na bandaku na étranger mpona kokima coronavirus wapi yo Yesu tala humiliation kangi libota na yo tata Yesu naza na prison batata naza na prison ya blocage ya échec pe humiliation ya réclamation Yesu batonatelaki motema o bakonde baseki ngai bakonde bacoli ngai nabwaka malokolo elamba ya kala natikali kaka na yo apui na ngai esoka solution na ngai
solution na ngai sembola Yesu Yebisa sembola loboko. Yebisa Yesu asembola loboko. Asala o mokili. Ekoki kosala te. Yesu. sembola Yesu loboko na yo komisa ngai bipai mokili elobana koko mate Yokaya. Yokaya. Yokande konanga. Ndeko yembe na loyembo. Alobi komisa ngai pai mokili elobana kokoma te. Engo bangomba ezali. Alobi komisa ngai pai mokili elobana kokoma te. Pesanga o mokili elobana kozwa te. Simbisa o mokili elobana kosimba te. Memanga pai mokili elobana kokoma te Yesu. Somo mokili elobana kobala te obala. Somo mokili eloba kobota te yobota. Somo mokili eloba ke yo kosimba mwana te osimba. Somo mokili eloba yo kobika te obika. Yebisa Nzambe. Komisa ngai pai mokili elobanga na kokoma te. Longisanga na bitumba o mokili elobana kolonga te. Yesu Masia Nazareth. Na kongami na motamba humiliation pe blocage. Yesu Masia Nazareth. Apui nanga, apui nanga. Atika Nzamba bona lamentation. Amona ba larme ndeko ezokule. Yako komisa. Yako komisa mama o molongi. Komisa papa o molongi. Komisa frère o molongi. Yo pesa kima na motema ndekoyo. Yokaya. Na bondeli ndeko nanga pardon. Telema kana titila lo sambo to ko isangomba. Lokwa toto ile pai na nkolo na bondeli telema na titila lo sambo ndeko nanga. Telema ndeko nanga na titila lo sambo. Oh. Tolele pai na Nzambe. Yaya. Nazondima lo sambo to sa. Nzamba mayata na ondima. Osa quelque chose na vie na biso. Vie na biso kotika la kate na kolela. Vina biso kotika kate na position moko batu bayebela ka wana. Ka ndongo tangisi ba larme na présence en Nzambe. Ah ba larme suka o tangisi ya passer sala o tangi wana lelo. Tomboka lobo wa mobile pardon de konanga. Ko bongisa attitude ozana ngote, ko bongisa équilibre spirituel ozana ngote. Oh yaya okotika muté na mokilio. Le ba coller sur Christ en Nazareth. Na lembi via humiliation. Na lembi pe via illimitation. Komisanga epai mokili loba na kokoma te. Simbisanga oyo mokili loba na kosimba te. Memanga epai mokili loba na kokende te. Longisanga na bitumba o mokili loba na kolonga te. Kolotala ngombe temeli boso nanga. Yango na ye na kondima nyonso. Pamba te makomi lobi. Soki nazana kondima lokola mbuma seneve. Na koyebisa ngombe longa peke lekomi bwaka na mai. Yango ko salema. Soki nga na chentembe te. Yango na ye na kondima nyonso. En kalita moto kondima. Na ye ko kweisa. Ngomba nyonso bachelanga. Na domaine nyonso vie. Au nom puissant de Beta maboko kweisa ngomba nyonso bachela vie na yo. Beta maboko, beta maboko, beta maboko. Kweisa ngomba bachela vie na yo. Na ba domaine nyonso kweisa. Sambelanga kolonanga otikanga ite Sambelanga kolonanga otikanga ite bango bakoma koloba Kweisa, kweisa. Kweisa, kweisa. Kweisa bangomba bachela vile. Kweisa ngomba, kweisa.
Kwesa ngomba bachela yo kwesa ngo. Kwesa. Ngomba na bachela vina yo. Bachana santé fo melaka bakisi. Makamezo simba te. Maloba na baloba mabeli kola vina yo. Weke la ngomba. Kwesa ngo. Au nom puissant de Tomba ba mobile pardon de Kokobung c'est équilibre spirituel tozanango. Tomba ba mobile yaya pardon fani na bonde lion de konanga. Tellement pardon to ke to ngako chité yaya. Ma bonde lion de konanga. Babunda jamais akofanda. Babunda ofanda te. Eza intercession matinale. Nous autres intercéder pour na ba vie na biso pe pour na bande kona biso. Ya libota. Samba nge longo. Loba kolo Yesu Christ à Nazareth. Oyebisi Josué, que nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Motonyoso ateleme la vie nanga. Oa trouble ke sengo nanga. Ataza wapi. Oya koma ngomba liboso nanga. Nazo kwesa ye. Azala muto famille. Azala muninga ya commerce. Azala nani. Nanzo kwesa ye. Nanzo renverse ye. Nde na obeta maboko be na kwesa ye. Kwesa mutazo kangelo parko. Mutazo kangelo parko. Mutazo kanga parko. Au nom puissant de Yoka, Tosuka en intention de prière. La Bible dit, les mains de Zorobabel ont commencé cette maison et ses mains l'achèveront. Au côté carrément Kambunoso Nzamba Bandino na ane oyo e koma na suka. Nyoso ozo sala e koma na suka. Ndako ozo tonga e koma na suka. Ba demarche voyage ozo sala e koma na suka. Nyoso nongo kotaki ane oyo okosili sango. Tomo ebo mobile to déclarer pour te chiter. Loba kolo Yesu Christ à Nazareth. Kaka ndenge maboko Zorobabel e bandaki. Pe sukisaki.
nyonso na kosala na ane oyo ekokoma na suka. Nyonso osi na bandaki ekokoma na suka. Nosala makambo inacheve te. Nyonso na kosala ekosimba. Bisika nyonso na kotia makolo ekopesa melanga. Siko déclarer yango, déclarer yango, déclarer yango. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Déclarer, déclarer aya. Acteur principal moko, actrice principale Beta Mololo, Beta Mololo, Mololo, Mololo. Amen. Jésus-Christ de Nazareth asali ya minene. Nanzela ya télévision ya internet. Nekolanda de la foi TV okozala édifié. Landa de la foi TV konimana yo ekola. De la foi TV, la chaîne qui nous enseigne. Pour la manzambe to kombaka te to yeli susu kopanda sangwa Jésus. Tokoloba lelo, tokobomba te, tokopanda sango ya inane. De la foi TV, la chaîne chrétienne. De la foi TV, tokoloba lelo, tokobomba te, tokopanda sango ya inane. La chaîne de la foi en Christ, de la foi Tolanda ba témoignage ya bien, ba émission chrétienne, ba prédication ya foi, oye kokolisa kondima na yo la de la foi TV. Ba fidèle à CFC na Codef de pesa merci na Jésus, na inana de la foi